Shalom, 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 bana na nzambe ezali wabino ndeko Jimmy Grace oyo amesana ko présenter émission Vie et Vérité pona baye bamesana ko landa émission oyo oyebi émission oyo malamu pona baye bakoti mba iboso tozali ko présenter émission Vie et Vérité yango tolobelaka liloba na nzambe. Donc, tous allez quoi viser bino dès le départ que tant que tu boye et ça pour te mettre ma sapo mokilité biso to yaka ko partager le roban ensemble. Pona lelo émission na biso to kolobela était ni lisusu ya témoignage oyo e concerné ngai moko. Témoignage na biso lelo ezali li solo eleka ki bambuleleki na Kinshasa et pas inazali ko vanda. Alors, kuna tozali ki vraiment lisanga ya ba jeune tozali ko évoluer na musala ya nzambe tozali ki ko kende ko évangéliser na ba hôpitaux tozali ko kende pe na ba prison tantôt na balabala tantôt tozali ko kende ko évangéliser na bandako ya batu à travers ba veillée de prière bipai na bipai bazali ko benga biso et puis nzambe azali ki ko tambola na biso penza pe azali ko pesa so ba directive na ye. Alors mukolo mususu et ça là qui ngai nazalaki na assemblée te na ko sangana baninga te me baye ko sangana nzamba pesa ki bango directive ke esengeli atinda batumi bale bakende ko évangéliser na intérieur ya pays donc bakende ko évangéliser na province ya Bandundu mais ngai nazalaki sur place te alors ba désigner ki frère moko oyo akozala ako faire partie ya bato ba ko kende na Bandundu. Alors il fallait pas prier pour na yango et puis tant que je prier pour Nayango, ngai nazalaki à l'époque nazalaki ko vana na commune ya Matete. Kuna nanda couper nazalaki ko prier na ndenge na ngai mais de temps en temps tozalaki ko sangana bango. Alors nzamba yebisaki ngai ke na ko kende na ndeko mususu oye nzamba ko désigner to ko kende ensemble na Bandundu pour na évangélisation. Alors tango na ko koma na ngaba et pas ya ba ndeko to mesana ko sangana bango déjà. Ndeko oyo nzamba désigné ki na kati assemblée ki akokeni na Bandundu pour na évangélisation ye a désigné ki frère mususu pour ba kene na na évangélisation sans savoir que ngai pe et pas inazala ki na Matete nzambe a yebisa ki ngai ki na kozala na ko faire partie ya bato ba kokeni voyage wana. Alors na me prononcer ki te na yaki koloba na bango te ke nzambe pe aloba ki na ngandenge wana. Tant on a zonga ki na prière na kena ko yebisa nzamba pesa ngai confirmation so ezalaki ngai moto na ko accompagner frère wana ou ekozala équipe ya batu mibale batu mususu donc frère wana na ndeko ya désignaki. Alors to continuer ko évoluer na prière ndenge wana to ko prier quelques jours juste avant voyage nzambe ayeko yebisa ndeko oyo na assemblée ke oyo a désigné ki na assemblée ke akokende voyage mais akokende voyage na ndeko oyo ya désigné ki te mais akokende voyage na ngai. Alors il fallait avertir ngai que tokokende ensemble parce que yenzambe déjà yebisa ki ngai. Alors ndeko wana ya ko yebisa ngai ke nzamba yebisa biso ke toko voyage na yo na yebite na part na yo omoni ndeni ngabi non eza nango surprise te parce que nzamba yebisa ki ngai déjà et puis nazali ko me préparer en conséquence. Alors to yokanaki et puis to salaki prière ensemble mokola voyage pe tokende ki voyage. Alors nzamba désigné ki biso pa ya kokende il fallait tokende na Bandundu mais na territoire moko ba bengi yango territoire ya Kolokoso na yebi vraiment ndenge ba mesana ko benga kuna te collectivité ou na bengi yango territoire ya Kolokoso wana et puis eza na mboka moko ezali et pas chef ya territoire wana vandaka genre ya chef lieu ezali pe mboka wana komo nango Kolokoso ezali mwa centre urbain moko ya mwa munene ezape na ba activité ya ba catholique esika wana bazana église catholique ba école na bango mwa ba internat na bango. Alors tokendeki kuna tokomi na mboka wana et puis tobandeki musala ya évangélisation tokeko évangéliser wana na mboka wana et puis toleki na mboka mususu to évangéliser toleki na mboka mususu to évangéliser. Nous avons quelques jours, nous avons vanda wa mboka moko une semaine ou 10 jours, et puis tolke na mboka mususu une semaine ou 10 jours, et puis nous avons évolué ndenge wana tozo déplacer. Alors tokende ko koma na mboka mususu comme na ndunga to salaki évangélisation sika wana zaki mboka moko ba jeune bazalaki ebele
vraiment ils allaient très bien et puis tout allait passer na sima ya ko évangéliser bato nyon so bandima ki Jésus-Christ comme Seigneur et Sauveur tout allait ko passer ko mema bango na mai ya baptême. Alors to déplacer ki na mboka wana to kinena na mboka mususu komo na ndunga et vraiment évangélisation eleka ki malamu to sala ki vraiment moi tour moko to ekozonga lisusu na mboka kolokoso to lekina ba mboka mususu en tout cas ngana yebi ba komo na mususu bien te kimingai. Alors na nzela na kozonga to eko suka na mboka esika to bandaki mboka ya Kapailon wana eza esika liboso to komaki esika to tigaki neti ba bagage na biso tant to sali tourner na biso ya évangélisation il fallait to suka susu wana po to za bagage na biso bongo to zonga Kinshasa. Alors tant to eko koma wana eko esali ki il fallait te vendre sous quelques jours na ba frère wana ba komaki mois ebele to organiser bango ndeni ba ko continuer ba ko évoluer et puis na kati wana tumekaki kolendisa bango na mwa ba mate ya mususu po batika la malamu et puis lokola na bolingo nzambe ye moko a désigné moko ya leader na bango achaki azwaki lokola pasteur. Alors ye mutu azalaki vraiment mingi na biso l'air nyonso et puis to edaki bango po na musala et comme mukolo biso tozozonga il fallait to zwa mutuka na ba 14h il fallait camion kuna banzela mabele ba camion kaka oya minene ba mituka oya et transporter ba marchandise nde ko makuna camion il fallait leka ko ya ko zwa biso na 14h to bandi ko zela camion ti to comme ba 15h camion ezoya toujours pas ezoya kakate et puis to ko koma aux alentours ya ba 17h tozo zela ka camion to na ba frère rebelle oyo déjà ya mboka wana to vanda ki wana to ko mona au lieu camion ya to moni batu bazoya ebele ba jeune ebele bazoya vraiment bazaki ebele penza aux alentours ya 150 ou 200 na yebi ko compter ba ye ebele tant bazoya ko yemba bazoya tant ba yo ko pemena biso to ko se rendre compte que ba memi chipoi na chipoi wana ezalaki ba memi ebembe bayene bembe wana banotuna wai ba frère bazala na mboko yo. Alors ba désigner biso ba meme biso ebembe wana ba yeba kitisi liboso na biso ba fongoli chipo wana ebembe lali wana tozaki surpris to comprendre te mais ba meme biso ebembe to sa nini balobi oyo aza oya akufi aza frère na bino bote ki na mboka mususu boye esika boleka ki kuna et puis parmi ba to pe baza awa baza batu mususu bazali ko sambela na bino alors lokola bokena nute to kanisa kike to ya ko kotika ebembo epa na bino bo sambela pona ye mbala musu nzamba ko sala quelque chose après to komema ye na hôpital. Donc ils allaient une surprise pour na biso vraiment. Alors to yene le choix ko sala te il fallait to prier. Alors to yebse ki bango bazo ebembe ba kotana ndako esika to zala ko lala ba koti ebembe na salon ba tandie na salon wana to bimisa ki tout le monde. To désigner kaka quelque bato bakota donc mutu yango alala ki wana atalaki na basi mibale. Alors to kota ki basi na ye na petit frère na ye pe atalaki wana to koti pe petit frère na ye. Alors avant to sala quoi que ce soit to tuni bango sikoyo situation ngo za ndenge nini mutu yango kombone nani akufi na situation nini circonstance nini sali ke ayeko kufa. Basi ne bazala ko lela wana bazolela to calmer bango mwasi mususu ayeko zo maloba alors que te moni bato baza ebele baza libanda wana tozalaki na terrain ya bale esika bato babetaka bale. Alors tant bazo beta bale kuta ezalaki pembeni na yete ezalaki mwa musika ye azalaki ya kotelema azalaki moko ya bajoueur mais akwei kaka toyei kosimbe boye azo respire te yango wana baki koluka chipo bamemi eti baya kotika ye awa. Mwasi mosusu azwi maloba bi il faut na signaler bino quelque chose frère parce que mobali na biso parce que bazalaki basi mibale mobali na biso azalaki na problème na oncle na ye na kuna na mboka esika bango bazalaka bawelelaki bilanga na yebite soki ezalaki frontière ya bilanga ou quoi quelque chose mais bazalaki na mwa divergence moko ya makasi pena na oncle na ye. Alors oncle na ye alobaki na ye ke nakolakisa yo ke ngai nde mutu naza noko ngai nde na mukolo ngai nde munamona moi liboso na ko prouver yo. Alors biso mwasi azoloba biso tokanisi ke eza na rapport na likambo wana yango na ye komona na liwa donc liwa moko eza ya nzambe te ezali eloko moko ya ndenga famille to ya bandoki.
Alors esika bazali kobeta match wana bato wana nyonso bayaki na match wana ezalaki ba mboka nyonso ya kuna basalaki lokola tournoi. Alors wana ezalaki finale ya tournoi ya wana batondaki ebele ne wana stade donc batala banani bako gagner. Donc tango ayeko kweya donc stade mobimba ne eyaki nde kuna. Donc biso tozalaki na salon wana libanda batu batondi boko imaginer te. Alors bon en tout cas biso tokosala oyo tozana ngo tozana juste na Jésus-Christ toko présenter Jésus-Christ et puis Jésus-Christ ndem tokosala musala na ye. To bisi bango bon botelema bokanga misu to sambela parce que biso to wana loko musu kosala te biso tozaka na Jésus-Christ donc biso to sambela kaka. Alors pour na komesana biso ndenge to mesana ki déjà na musala oyo tozali kotambola musala nzambe wana eza na évangélisation eza na kine eza partout. Devant la situation en Nengewana, la situation difficile, la délivrance, la situation de maladie, tu vas yemba donc tu vas louer dans nos âmes et puis après tu vas procéder dans le alors tu vas voir quand même si tu vas dans le tu telemi biso mi balena frère wana ngana zali côté à makolo frère tu yaki na ye avant du côté à telemi côté à mutu nga momoko basi mi balenga mususu frère na ye frère ya ebembe wana petit frère na ye alors tu bani ko sala louange to bandiko sala louange to bandiko sala louange to bandiko sala louange makasi penza to zalaki je me rappelle to zalaki koyemba nzembo ya elonga eza na makila Yesu baninga bazana kishasa kuna bayebi ko nzembo na bien elonga ezali na makila ma Yesu to zalaki ko proclamer victoire ezali na kati ya makila Yesu to zalaki koyemba. Et puis, dans la situation, on a ceux qui ont sala yango ezala na veille de prière ezala tozo prier pour na malade ou pour na délivrance ya posséder biso ba to mesana ko sala iloko ndengwana to sambela miso ko funga to sambela miso ko kangati. Alors tant que tozo yemba to ko se rendre compte que biso mbalika to zai ko tala parce que biso to kangaki miso te to ko se rendre compte que bembe alala ki na se wana miso ne za ko funga ma azotala. Donc, azota la peine à l'école bembete, mais azota la par-ci par-là, comme si azo comprendre était là, on est les kawa. Azo beta mis, biso total, et bembeto monique, azota, et puis total, ni biso mi balé, to katin zem. Le corps va pesa qui biso combo na ye, frère wana, oyo tozala ki na ye alubi, atangi combo na ye, ayebise kaka telema na combo yesu. Tout bonnement, et bembe avandi, et puis atelemi. Côté le matelemi basi na ye bazalaki na côté na ndeko na mobile ba yeko fungola miso yo mona ke ndeko na bango to mobile na bango alamuki bazalaki na esengo mais donc esengo telemi leki ba ko kata ko ganga te batikeli ka kidiba to yebisi ke non telema pe na pembeni na frère na yo et puis to continuer louange na ye o azalaki bembe atelemi to bandiko yemba yepa bandiko forcer ko yemba donc to yembi il faut na signaler bino quelque chose que bana ba longwa ki na mboka wana tiba ko koma wana esika so zalaki distance toko na ko cha aux alentours ba 3-4 km et puis bazalaki ba jeune donc ceux qui ba yebisi so to ko calculer l'heure oyo ba ngo yebisi so ke bembe akweyaki si l'heure est côté et qu'on s'est coulé aux alentours, 1h40, tout au plus 2 heures. Et ils allaient prendre la précision parce qu'il va mettre les bisous à la lisolo. Et puis, le messie a télémi, a bandi ko yemba na biso, to yembi, si ko yemba échanger. Biso zali ko yemba normalement de to mesana ko yemba mais bango bazali ko yemba na bazo yemba na ko lela yebika basi ningi bazala tanga frère na bazo yemba na ko lela mais lero na ko yemba siko ekomi siko yo ko yemba siko na esengo donc epesi courage moko mena bisio louange moko na mboyo kate bazala ki libana ko bazo comprendre te kuna na kati pene to kilo la concert penda donc mais des ala ki esengo vraiment tant to sisi ko yemba to remercier nzambe biso no tomboli maboko to remercier nzambe puis to vandisie to tuni to yebisie makamu basi na yeba pesa biso rapport to yebise ki en tout cas nzambe asali ke ozana bo mo soki ozongi na mboka kuna et puis il faut meka ko arranger situation wana ozana ngona oncle na yo parce que ezali danger pour nous so tira ngo position na tala déjà au frôler liwa donc kufa ki déjà mais nzambe azongi na bo mo vraiment il faut que no bon sa situation wana andimaki azalaki ne d'accord problème ezate et puis to remercier ki nzambe
tant nde toye kofongola porte po tobimisa ye abima biso nyonso tobima na ndako mais ezalaki grave nazoloba na bino ndeko ezalaki grave tangu bato wana nyonso bamonaki moto yaki na chipoi ebemba azorespire te azongi atelemi babandi koganga batomboli ye likolo babandi kosepela biso tobima balingi batombola biso mpe toboyi esengo telema eleki bato babandi koyemba banzembo ya nzambe ekomi neti église à ciel ouvert libanda kaka boye tout le monde na bachrétien na bapayen mélange na bato ya village babimisi bambonda ezalaki grave bazobeta miziki bazobeta bambonda bazoyemba na ye na kati le temps kaka bazoyemba wana tozoyemba na bato ya mboka wana mutuka mpe oyo biso tozali kozela eye nesengo wana biso tomati na mutuka tobanda kokende une grande partie ya bajeune bamati na mutuka boyebi kaka kamia monene emema bafufu wana ezalaki presque vide mais biso tomati na kati mais bato wana une bonne partie bamataki na biso batondi na mutuka na esengo chauffeur ademare tobandi kokende na bango bazokende koyemba na oyo azalaki ebembe na kati esengo ti toyo koma na mboka moko eza nayebi te nakoki koimagine peut-être 4-5 km ya esika wana komona yango kolokoso na kolokoso donc eza lokola centre moko ya monene wana tokomi wana nde chauffeur atelemi bango bakiti sikoyo biso chauffeur esi bango fo bozonga parce que sikoyo tozoza mpe na nzela azemba kokende mosika moyebo na continue na bino eza te bakiti wana na esengo bapesi sango na kolokoso wana kolokoso mobimbe bukani wana après babandi sikoyo kozwa nzela ya village wana tokomi deja aux alentours ya ba 18h babandi kozwa nzela mboka na bango bazozonga susu nzela bazokende koyembe tozotala bango kaka bango wana bazokende biso mpe todemare mutuka tozongi Kinshasa vraiment ezalaki miracle oyo ekamwisaki na bato ya mboka na biso moko tozalaki surpris na oyo nzambe asalaki mokolo wana nzambe aza nzambe asalaka oyo ezali volonté na ye. Voilà témoignage oyo vraiment tozalaki nango kotémoigner monene na nzambe oyo asala na bomoi na biso oyo asalaki na kati etonga na ye na bambuleleki yango wana. Et vraiment nzambe azana bomoi soki ozana difficulté otaleli nzambe solution ezana maboko na ye tokoki kotala solution biso tozali ko raisonner solution peut-être na ndenge ya bato mokili mais nzambe asali au-delà ya oyo biso tozali s'attendre nango. Donc voilà témoignage oyo tozalaki nango ya ko partager yango wana. Ba témoignage tango biso toya kopesa témoignage to pesa ngo juste pour na plaisir ya kopesa témoignage te mais esengeli na kata témoignage to tirer ba leçon oyo penza ezali malamu pona biso batu tozana na tango oyo tozali koyoka témoignage yango esengeli to gagner quelque chose to ko gagner ezali leçon oyo nzambe azopesa biso tango azali ko sala ba miracle ndenge wana tango tozali koyoka ba témoignage na ye. Alors témoignage oyo toyoki miracle munene ezali nini mutu azalaki ressuscité nzambe Jésus-Christ a ressuscité un jeune oyo azalaki frappé na liwa na kati ya terrain ya football et puis Jésus-Christ azongisi na bomoi likambo nazobetela bino lisolo mutu nyonso akoko kende na mabele wana ya kolokoso na bandundu kuna na province wana ya province bandundu na contrée wana ya kolokoso bakobetela bino lisolo wana elekaki na village ya Kapailon. Leson tozali kozwa awo ezali nini ngayo nazoloba na bino nazali moko ya batoyo bazalaki kuna ba instrument nzamba utilizaki mukolo wana po ebembe wana esekwa. Est-ce que ngai Jimmy mu na sekso ke ebembe? Non. Est-ce que frère na ngai wana tokendaki ne muta sekso ke ebembe? Te. Ezalaki Jésus-Christ de Nazareth oyo azalaki kati na biso oyo batu wana pe bandimelaki nde alingaki mukolo wana mutu azalaki na liwa asekwa. Esengeli to souligner yango très bien ezali ngai te jamais na kobeta tolo mukolo moko ngala sekwi se ebembe jamais. So omoni na sale eloko ndenge wana seke mwa libome ye na mutu na ngai bo banda okanga basinga to boke na luka ba psychologue baya ko traiter ngai parce que naza sous normalité. Jésus-Christ mutasekwisi mutu miracle nyonso koma wana wa vina biso batu ezali Jésus-Christ mutasalaka yango
mais asalaka yango pour quelle raison? Raison moko ezali ba miracle nyonso totanga na Bible, même tango oyo a multiplier mapa batu balie ezalaki na raison moko. Azo sala ngo juste pour le plaisir à kosala te po balobaka ke asalaka miracle te. Raison moko ezali. Raison wana eza nini? Ezali ko attirer attention. Ya batu nyonso oyo bazoyoka sangwa miracle wana epai na ye Yesu. Epai na ye Yesu parce que Jésus-Christ azali Seigneur pe sauveur ya humanité. Soki oyambiye okomi na bon moi. Ezali te popo ya komona l'homme oyo ezalaki mwana wana oyo abotamaki Yesu wana mwana ya Marie te. Esengeli bo mona mosika bo mona nzambe oyo ezalaki na kati na Yesu parce que l'esprit de Christ c'est Dieu lui-même, l'esprit éternel oyo ezalaki kati na ye. Soko oyambi Jésus-Christ kati na bo moina yo okomi pe na esprit éternel, okomi mwana na nzambe, okomi co-héritier avec Christ, okomi héritier ya nzambe. Donc raison oyo nzambe asalaka ba miracle ezali po attirer biso epai na ye mukolo wana na kolokoso a profitaki na majorité ya bato batondaki na terrain ya football a permettre que moko abungisa bo moina ye po tango ye akosekwisa ye bango bazala attirer epai na ye ezalaki langage ya nzambe ya kobenga bango ke boye epai na ngai bino nyonso boza wana na ba problème na bino bozwa bo moi. Est-ce que le monsieur oyo asekwaki mukolo wana mukolo mususu akokufa lisusu te akokufa na ye? Est-ce que pauvre Lazare oyo Yesu Christ asekwisaki est-ce que akufa lisusu te akufa na ye? Est-ce que bato baliaki mapa oyo Yesu a multipliaki na sima na yango bazwaki bakoma isu na nzala te bakoma na bango na nzala? Donc au fait miracle eza finalité te. Miracle ezali juste nzela Jésus Christ aleki po attirer biso. Mais tango ya zo sala miracle wana ezali po biso to ya epai na Yesu to ya epai na nzambe to bika ya libela to za bomoi parce que bomoi to oyo to zo na Jésus Christ to zo bomoi pona éternité éternellement to tikali ba na nzambe éternellement esprit na biso egovanda na paradis to govanda éternellement na présence ya nzambe. Voilà pourquoi aza ko attirer biso. Donc miracle oyo nzamba zo permettre na moine biso ezali pona ko interpeller biso to zonga epai na ye. Mukolo mususu nzambe abandi ko tumba lisobe ndenge totanga na Bible na Ancien Testament. Azo tumba lisobe, azo tumba zamba, mais ezali ko tumba mais ezo zikate. Alors Moïse azalaki wana tali mais oyo ezo zikisa nzete te oyo eza nini apusani po akende kotala nzambe abandi koloba na ye. Nzambe abandi koloba na ye, c'est-à-dire que miracle wana moto ezo kopela na nzete mais nzete ezo zika te ezalaki juste po attirer Moïse apusana acha attention na ye na makambo ezoleka. Tango apusana ki pemeni ayokaki mongongo nzambe azali koloba na ye. Donc miracle wana ezaki pona esengote ezali juste po abenda ye pemeni na ye. Voilà but nzambe sala ba miracle na bomo ina biso. Alors tango ye pa na Yesu ko banda ko kimaka mbango na sima ba miracle te o pasteur kingandi asala ka miracle yo mbango kuna on église kingandi ba komo sala miracle oyo te miracle eza finalité te. Finalité ezali Yesu yamba Yesu comme Seigneur pe sauveur wana ndoko bika ya libela esengele ezala très important na kata mituna biso parce que soko ozui Yesu yambi ovandi kati na ye avandi kati na yo esengeli ozana nzambe parce que ozolo bana biso na kotanga verset moko na Colossiens chapitre 2 verset 9 balobi car en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Nzoka nde kati na ye Yesu na kati na nzoto na ye kuna bonzambe nyonso evandi kati na nzoto ya Yesu. C'est-à-dire que nzambe Abraham ya Isaac ya Israël aye kovanda na kati ya nzoto ya Jésus Christ. C'est-à-dire tango zo yamba Jésus Christ ozana nzambe asala likolo pe mabele. Lokola mukolo wana nzambe azwaki moto alata donc moto zopela nzamba bomana ina kati. Ce qui totali na verset 4 kuna na Exode chapitre 3 na verset 4 balobi ke na kati ya moto nzamba banda ekoloba. C'est-à-dire nzamba azalaki na kati ya moto. Donc na kati ya moto mukolo wana nzamba alataki moto lokola nzoto. Moto wana mtezaki nzambe te mais nzamba bomana ina kati kuna. Na biso lelo
Nzambe abombanaki na kati ya nzoto ya mwana oyo tobengi Yesu. Na kati ya Yesu kuna Nzambe azalaki kuna, yango bazoloba na biso ke en lui habite corporellement toute la plénitude de la divinité. Kati na ye bonzambe nyonso ezalaki wana. Yango wana abotamaki babengaki Yesu, akoli babengi ye Christ. C'est-à-dire que Christ est un esprit ya bonzambe oyo avandaki kati na ye. Donc ce qu'on a Jésus, on a un miracle kati na yo. Miracle eza na sima ba pasteur te kolanda batumbangu te na landi miracle te. Miracle eza kati na yo. C'est Jésus-Christ que tu as reçu. Yende mutako sala miracle kati na yo pona problème oyo za nango. Nazana 2-3 mots peut-être pour nako adressé pas na bande ko na biso oyo Nzamba utilisaka déjà oyo tobengi ba pasteur tobengi ba misusu ba apôtre ba misusu ba évangéliste ba misusu ba prophète ba docteur ba ye déjà Nzamba établissa bango nazana 2-3 mots ya kopesa bino vraiment bande ko bozoko sala musala Nzambe, gloire à Dieu, bozoko sala ngo malam, mais tozala un peu plus sérieux surtout na ba oyo bazali ko ba mesana ko sala ba fiche par-ci par-là boya campagne ya miracle, guérison, délivrance, tozalaka un peu plus sérieux ko sala ba fiche ndenge wana ezali soki osali yango na ndenge ya kondimo ezali pa na yo ke Nzamba ko sala miracle ezana ngo mabete, gloire à Dieu. Mais sengeli de temps en temps toyeba toujours ko souligner que Nzambe mutasala ka miracle ezali yo kingandi pasteur kingandi te, yo apôtre kingandi te, yo docteur kingandi te osala ka miracle ezali Nzambe nde mutasala miracle na tango oyo ye alingi na mutu oyo ye alingi. Mais ezali yo te esengeli to signalaka eloko wana de temps en temps ce qui te ekokoma lokola ke bisonde binonde batu bozali ko sala ba miracle yango. Nzoka nde miracle ezali juste pona ko benda bana Nzambe epai na bino po bino bolakisa bango Nzambe. Me bolakisa bango ba etonga na bino te, bolakisa bango ba kombo na bino te, bolakisa bango ba renommé na bino te, me bolakisa bango nzela ya Jésus Christ. Donc esengeli toyeba ke tango yo bozali ko benga batu ndenge wana bino bozali indispensable te, bozali irremplaçable te. Nzamba akoki ko remplacer bino n'importe quand. Ba brebis à Jésus-Christ sengeli batikala ya ye bazali ya motu te, ba brebis bazali ya Nzambe. Jésus-Christ alobi na apôtre Pierre alobi na ye pe me brebis bokola bampate na ngai, bampate ya ye Yesu. Alobi na ye lisusu alobi ozali Pierre likolo na libanga oyo nakotonga église na ngai, tu es Pierre, sur cette pierre je bâtirai mon église. Et cette église à Jésus-Christ bandimi wana nyonso oyo ozalaka na bango bazali bandimi ya Jésus-Christ, bazali ba Kristo, bazali bandimi na yo te. Tobosana te tribunal Nzambe kozala soki bokoli bampate Nzambe comme il faut te okoleka pe na tribunal. Tobosana te osali buzoba lelo lobi Nzamba akoki ko remplacer yo azu mususu pe atelemisie et avandisi yo, c'est fini, azali Nzambe. Tobosana yango ata mukiete basali na Nzambe bazali banani musala oyo salaka na ko rappeler yo ndeko mosali ozaka kalokola panneau de signalisation oyo tomona kana nzela. Panneau moko ko tambola na nzela na mutuka omoni panneau moko l'action ke awa nzela oyo koleka te. Panneau muso l'action ke nzela ya malamu yango yo kotoyo. Mosali na Nzamba zaka oyo azolakisa batu nzela. Tala Jean-Baptiste avandi na ba disciple na ye amoni Yesu azoleka alobi voici l'agneau de Dieu qui ôte les péchés du monde. Azolakisa basali na ye abitala
mwana mpate ya nzambe azolongola masumu azali koloba nde na ba disciple na ye eloko nini esalamaki ba disciple batikaki ye balandaki Yesu. Voilà mosala ya nzambe. Alobi esengeli ngana kita ye amata yo te ndeko Yesu lakisa batunzela Yesu ba dépendre na ye ezala te na minui azobela abenga yo pasteur oza wapi ya kosambela pona ngai te responsabiliser bango Yesu bango ke yezo ngana zana ye wana bino boyamba ye wana bino bondima zana bomo ina bino bondela n'importe où esiko ozali Yesu akoyoka yo ko dépendre na ngate mais dépendre na Yesu oza juste panneau de signalisation ndeko tobosanaka te. Mosali na nzambe aza lokola mukala oza kaka mukala ya pamba batindio kende kolingela ngai mwasi wana tango ozokende kolinga mwasi wana ozokende kolinga mwasi wana te po ozoloba maloba oyo se vante yo moko te yo ko vante muto ya tindio. Jésus Christ alobi kende kolingela ngai mwana mwasi wana ngana lingie me azana kata kobunga yo ke olingi mwasi wana ndeko yaka na Yesu mwasi ya ndimi esengelo meme pa Yesu me okomisa ye mwasi na yo te. Mwasi oyo tozali kotanga lelo nazali kotanga lelo eza église oyo yo zali ko prêcher eza église ya Jésus Christ yo zali juste mukala oyaki o aider église wana ekoma kitoko opakola yango mafuta opesa yango ba conseil pe oya ko présenter yango na Jésus Christ. Mais yo ozali mobali ya église wana te yo ozali mukolo ya église wana te tika ba phrase wana kolobake bandimi na ngai église na ngai netonga na ngai epai na biso epai na bino ezate talisa batu Yesu Kristu na Bible tozali na doctrine moko ezali doctrine ya Jésus Christ tozali na ba doctrine ebelete tozali na ba vision ebelete bandimi ya Kristu lakisa bango doctrine ya Jésus Christ ezali moko enseignement Jésus Christ ezali moko ezali vision na yote mais ezali oyo ya Christ. Nzamba pambola yo mosali soki osalela nzambe na ndenga solo soko salela nzambe na ndenga solo te zonga na nzela tango ezali nanu soki oyoki ngai stadi kozali na tango ya kobongisa. Nzamba pambola bino ezalaki vraiment enseignement te ezalaki témoignage molimo nzambe kaka timdi biso to loba mukie na oyo etali musala ya nzambe to basali na nzambe. Nzamba pambola bino soki ozali kosalela nzambe na solo te zonga na nzela soki ozali kosalela nzambe na ndenga solo pambola lisusu nzambe makasi abakiso lisusu mayele po kende liboso to pamboli bino to pambole tonga na nzambe nzamba pambola ba nyonso bazali kosalela na ndenga solo lokumu nke masanzo lezonge pai na ye soki ozali abonné te tango yango yo s'abonner et puis tango yango yo pe oyo ba ko partager ba témoignage oyo ezali pona lokumu na nzambe ezali pona lokumu na mutu te. Nzamba pambola bino ndeto kutana na mbala sima na kombo na Yesu Kristo. Bye bye.